Vrai ou faux, après Kamer, il faut interpeller Kabila. Vrai. Vrai. Non seulement. Non seulement. Batunyo so bajiraki na régime wana. Israël Mutombo, on a dit personne physique. Mais patron et médias, il y a Bossolo, la politique, a estimé qu'il est important, il y a beaucoup de la presse mobile, parce que à la Makambo, il y a médias le chef. La Bible, il y a vous dit bien que le contrat d'Aïda Congolais, il a dit de la manière dont Israël Mutombo a cette qu'il a monté. Et puis en dehors de ça, il y a tellement beaucoup de choses que vous posez la question et la question va répondre au bilan. C'est vrai que la podium, oui, la réunion sautait. Vous vous présentez les uns après les autres. Vous pouvez représenter Bango et puis Bamoussou va vous présenter Bango Moko. Moutou a aidé que les capitaux sont à il a dit Israël Mutombo, la table au Webier, Azali journaliste, il y a mon Moko qui présente l'une des plus grandes émissions, sinon la plus grande émission, il est Kinshasa pour la politique. Suivi Nandeko, Trésor Karafay, où on a dit non seulement assistant, mais aussi présentateur, il y a la célèbre émission à la politique. De l'autre côté, vous avez dit Nabandeko Baroka, Bango va poser uniquement parole, caca pour la question purement juridique. Et puis, Trésor, la qualité, il y a assistant, il y a Israël Mutombo, en même temps présentateur, il prendra la parole pour la roubette à Masolo Tali, uniquement administration. C'est une occasion pour que les médias comment fonctionne cette boîte. Alors, on va le plus bref que possible. Donc, si on repère ça malouba, là, Israël Mutombo. Mais pour poser la question, selon la vague, là, pour les questions. Les questions est ratée, au ticket libre, dans la question. Bateau a besoin de la cime. Question d'abord. Israël Mutombo peut être historique, naïe. L'année la bandaki, l'année salaki, la question la tout va vous reposer. Ce qui est assis ici, le trésor a besoin de Maloba, et puis le avocat va vous. Mais ce qui besoin de la question, il y a la nature vous poser. Encore une fois, merci Nabino Nosso. La seconde attention Nabino pour la Royoka, Ndeko, Israël Mutombo. Alors, il faut comprendre que la victime, voilà, gagne la mine exacte. Donc faisons un effort, il y a Bito Toyoka, ma caméra de Bito La micro n'a pas besoin d'écrire. S'il vous plaît. Très bien. Israël, tu peux aller. On roule la masque, soit quitte sa masque. Merci Christian Bosembe. Lipasa Nangaï. Bato belé peut-être ba autour dans la question pourquoi on a bengi Lipasa. Parce que moto na moto a oti na mwa ngambo na place nzambe ya bandaki lisolo na ye. Maintenant Christian Bosembe toza na parcours monene na maetali journalisme. Parce que après avoir que moko na moko asala musala na ye na place ya utaki tozwaki grâce ya kobanda musala esika moko na Africa Télévision. À l'époque, Madame Esther Abedi, oui, a Tikabiso déjà paix à son âme, après Sarabiso confiance pour tout ça musala. Yango wana wuta mokolo wana ti lelo Christian Bosembe azali famille monene. Basi na biso baebani, atata na biso baebani, bandeko baebani. Ngala Christian Bosembe tant que nzambe azo batela biso, je pense que tu vas continuer kolingana. Aza moto nazala ba témoignage mingi pona ye. Naza ko beta sete na likambo wana pamba te. Tango makambo ye awa na niveau ya masolo na kobeta sikoyo bato balingaki ba interpréter. Bato balingi ba bwaka mabanga liboso ya Christian Bosembe. C'est comme si Christian Bosembe nde ayaki kobunda pote ngai na koma na likambo tokomi awa te. Christian Bosembe lipasa na ngai na bandeli yango lelo. Moto akabola biso azali te ndenge balobaka bolingo wa mbisi na mai mutakabola yango pécheur.
azoliki ete soki nkolo nde akati likambo wana ekozala te mais mpo na sikawa ndenge nalobaka na ye mingi nano namoni mabe na oti sikoyo te. Christian Bosemba aza na motema na ngai epuis naza na lolenge oyo azosala. Pour preuve, Christian Bosembe akomeli nga mokanda monene mpona kotalisa soutien na ye na likambo oyo, alors kayaki na Congo Web mpona kosenga bapesa ye espace abanda kosala kodifusaka eloko na asalaka Kin Info elekaka na Congo Buzz, Critique Info pardon, eza na Congo Buzz. Asengaki yango ava d'abord asenga yango abengaki ngai wuta kala eza lelo te, epuis na encourageaki ye na démarche. Awumeli nango mikolo ebele kasi akomaki na niveau ya kozwa contrat ote ye abanda koleka azofuta $300. Abandaki yango mokolo ya lendi kaka mokolo oyo ngai likambo ekomi. Donc Christian aza moto akosepela na malheur na ngai te, mais ayaki lokola bato nyonso baye koluka esika basomba espace baleka mosala ndenge ba Peter Tiani basalaka, ndenge bato ya ndenge na ndenge bakamarade oyo balekisaka. Makambo nazoloba ya kolue d'espace Eliezer Ntambo ayebi yango otaza mpe moninga na ngai lelo aza député ayebi makambo nyonso wana ndenge esalamaka. Donc Christian Bosembe ntango amoni ke bato bainterprete e Christian Bosembe atrahir ngai akei na Congo epo azwa esika ngai na bandaki kosala nzoka eza yango te, na bolingo toza nango ya ngai na ye. Christian a résilié contrat na Congo Web, akoleka lisu na Congo Web te, aboyi mpona kobatela bondeko na biso ndenge tozali awa na oyo wana azo mérité ba fleur mpo alakisi aza mobali wala liboso. Bato nyonso balingi baloba mabe mpo na ye na kebisi bino moto aloba mabe na likambo wana te, moninga ya malamu nde ye wana. Deuxièmement, nakozala bref pour la makambo etali ngai eza pasi moto azwa maloba po abeta lisolo na ye moko mingi akomikumisa, mais malheureusement awa ekozala esika akomikumisa te. Nayaki na Congo Web na mois de juillet, nautaki Africa Télévision oyo lelo nazala bango ba relation malamu, nazala problème na Africa Télévision te. Africa Télévision balongola ngai te, ngai nde nalongwa. Pour preuve nazolo bango sous réserve et contrôle ya bandeko ya Africa Télévision. Na minute oyo toza kosola na bango na malamu pamba te demande na bango ezalaki tomeka kotala nini tokoki kosala ensemble. Ezali ndako nango na Alexis 9 ans mobimba, mais oyebi na verbe tolobaka nzela oyo lokoti mboko bazonga yango mbala ebele na likanisi kokolokota lisusu nzelo barato na liwa il faut mituna mwa bakestion ebele. Tozala barelation malamu napesi bango mpe mbote. Ntango nalongwe na Africa Télévision nazali société osolo na politique ezali société, eza na numéro ya registre ya commerce, ezali na statut, eza na règlement d'ordre intérieur, eza na ba document nyonso. L'importance ya kozala bisika nyonso. Finalement on a décidé ya koya awa na Congo Web mpona kosolola. Ntango toye na Congo Web ngai na assistant na nga Trésor Kalafai, je me rappelle ce jour-là, Yves Bouya mon ami azalaki peu présent, et Moïse Zouba oyo a perdre maman na ye okunda ye vendredi, napesi ba condoléances mingi na kombo ya bosolo na politique. C'est un ami qui a toujours été avec moi na kozala pe na bango. Eloko nini esalamaki nakoti na kati ya bureau ya monsieur Chabani, ozalaki ngai na monsieur Papi Mandeke oyo azali directeur général ya Congo Web. Oyebi ke Chabani yenda azali PDG ya Congo Web epi na entreprise na ye aza yango ebele. Sima kosolola na ye kulutu wana alobi na ngai ozaleki na ngai na okangela yo makolo te, lokolo ye sala mosala na yo, soki osali mosala problème ezali te. Mpona makambo ya mbongo toyokanaki na ye
ntango oyo alobaki na nga te baespace ozosenga ngai eza ebele esengeli ofuta mbongo koleka oyo me nsima kosolola na ye mingi toye kokóma na niveau ya kondima nabanda kofuta $300. C'est-à-dire bosolo na politique ekoleka lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi pendant un mois mais tokofuta yango $300. Toyokani nga nasengi kulutu salisa ngai naza na misolo te kulutu andimi ntango toyokani na Shabani entretien na biso misato atindi tosolola ngai na monsieur Mandeke oyo azali directeur général nde tosololi na Mandeke tokamati misolo topesi bango na maboko et puis mokolo elandi to mikolo mibale je pense que assistant azala baprécision nde baye kosala mokanda contrat oyo ezali awa baavocat bakoexplike contrat wana ezalaki contrat ya 1 année ekozala renouvelable soki toyokani na bandi na Congo Web boyebi Congo Web boyebi mpe audience ya Congo Web il y a de cela 8 mois bino moko bokopesa réponse na likambo wana est-ce que Israël Mutombo ameni audience na Congo Web to Congo Web nde tomboli Mutombo bino moko nde bozwa na réponse nga naza na réponse te nyonso ntango tolekisi na Congo Web problème ezalaki te naza na babiro oyo naluwaka oyo eza à part nazali travailleur à Congo Web te nazali partenaire lié par un contrat tofutaka yango balamu totikaka kozala na niongo te d'ailleurs parmi bapartenaire oyo Congo Web baza nango je pense que parmi bameilleurs partenaire oyo bafutaka à temps nazoloba yango bakoki kotémoigner oyo ezali ngai kosolo na politique nde tofutaka tovandi na biso malamu likambo ezalaki te ntango tokomi je rappelle ici que émission ya liboso na Congo Web otatondaka yango eza Kalafai trésor nga nazalaka na Lubumbashi mpo na mission de service ntango tozongi na bandi mosala bino moko boyebi ndenge toza kosala tozosala mosala te mpo tokoma bapauvre tozosala mosala mpo tobonga soki bajournaliste ebele lelo baza na difficulté c'est parce que bisiko bango bazali bazotia bango bakala balingi bajournaliste baévolue te journaliste akotikala mobola te journaliste aza moto akoki kosomba lopango akosomba mituka sanke ayiba me na mosala na ye asali mpe bafuti ye journaliste aza mongamba te journaliste aza yuma na yo te oyo ozosakanela opesaka mbongo mpo opesaka ye mitindo toza contre journalisme wana toza pour journalisme oyo moto atie makanisi na ye ofuti yango mbongo epuis asali mosala na ye nga naza parmi bato oyo bazokanisaki lolenge wana journalisme ekokenda liboso toza na bajournaliste ya minene baoyo bayibi mbongo te me na mosala na bango basombi mapango baconstruire bavi na bango baza modele mpo na biso mpo na nini tolanda bango te bango balalaki na cimetière te basorganize bazalaki déterminé epuis bakomi na objectif biso mpe tokoki kosala yango na oyo wana ngai mpe na équipe na ngai tolobaki tokoki kotravaille na Congo Web na contrat na biso bango bazotiela biso espace tosombaka kaka espace na espace wana bokoyoka ndenge maître akoexplike na kati ya espace bazodispose mpe plateau mpo te tosala émission directe tobandaka d'ailleurs na barediffusion ezalaka mpenza mpasi ere wana bazorediffusie biso na minuit bazorediffusie biso na minuit 30 lokola bainfo dernier me tondima yango pamba te toyebaki ke tolia matembelo na kimia me toboyi ngombe na pasi les choses ont évolué tokomi na mois de mars pour aller plus vite tomoni Congo Web bakomeli biso lettre na kati ya lettre wana d'abord avant tokoma na lettre ezali avant d'ailleurs tokoma na lettre nakomi koyoka kaka makambo na couloir makambo ezolobama de gauche à droite est-ce que makambo ngo nini bazoloba nayoka na couloir Israël asombi mutuka mosusu wana bazoloba na couloir nazorappele ke ntango nayaki na Congo Web nayaki pieto te nayaki na mituka deja mibale epuis nzambe nde apesi nga yango
soki mituka ekoki kozala élément ya kolakisa moto abongi seke moto aza libomo azoloba makambo ya modele wana parce que moto mosusu kozala mutuka eza moyen de déplacement mpe eza choix ya motu moto mosusu akozala mbongo me aboyi kosomba mutuka eza choix na ye moto mosusu aza na lopango mazofutela quelque part eza discipline ya moto mais soki omoni moto akomi komona kosomba motuka mosusu ekomi indice ya kobonga bino bopesa nga réponse est ce que eza jalousie to eza eloko mosusu nga nayebi te naye koyoka eloko mosusu balobi o abakisi babiro mosusu epuis abakisi baagent mais papa mosala tozosala eza mpo totikala lokola bato bazobela kwashi bakotambola lisusu te mpona kokola tokosala mosala tolonga na point a malembe mpo tomata nayokaki yango kaka na nzela nga bibo lokola bazoloba moni likambo bayebisi oyo moko te moyo opesa yango importance eza te abibo totala kaka mikolo epusani naye komona bakomeli nga lettre na Congo Web nake na kati ya réunion wana ya Congo Web ya liboso d'abord ngai navandi na PDG Chabani yoka makambo azoyebisa ngai ntango oyaki awa ozalaki na mbongo te osengaki ngai nandimaki ofuta $300 na maloba na yo moko me mikolo epusani quand même yo moko ozomona kozozwa mbongo ebele bainvité bacalcule na ye nazorépété makambo sous contrôle nazotanga maître Raphaël Kibuka qui est informé de cette situation kulutu Frank Biongo azali informé na mambo na zolobo mpo baza bato bakotaki likambo wana quand même mwa mbongo emati bareveni na yo soki ozoyamba invité moko na émission soki invité apesi yo moke to par jour okozwa 200 bazobetelanga calcule eza lokola kolo lopango ofutelaka epa na ye mais obakisi bakaro abandi réflexion nga mpe navandi nazotala non il faut te revoir quand même mwa mbongo tout ça mbongo ekozalaka bongo te c'est vrai ntango nayaki na ebandeli misolo ezalaki bongo te nasololaki par rapport a oyo nga naza nango baliaka ngai na soni te nakoka kofuta mbongo ozoloba te mbongo naza nango ka $300 andimaki nga kaka na $300 tosigné contrat ya une année na mois de mars nano tokomi une année te mpo une année kosila na mois ya juillet ya année ya 2020 ntango arapele ngaka ifo to revoir contrat tomeka kotala mbongo wana ekomi moke esengeli totaka meme ozoganye ebele azobetela nga na machine na YouTube oza bajournaliste nazoloba wa mama oyo bibi azali nga bapiratanga YouTube naza na Afrika Télévision bato baza bayebi baleya bazali awa balekela nga bazali awa bapirate nga compte ya YouTube nazalaki déjà na 23 000 abonnés siko kobandela yango nazalaki na Afrique du Sud fona lancer message po ke tobandela zéro première émission tosali Trésor Kalafai moto asali yango 42 vues outi na 23 000 abonnés bosali première émission boza na combien boza na 42 vues navandisa bango nayebisi bango la gloire du second temple sera plus grande que celle de la première bovanda kimia nzambe akosala mosala na ye lelo oyo nanu toatteindre eloko tozokana te mais toza mpe oyo tozalaki lisusu te Dieu est en train de faire un travail. Aujourd'hui nous avons 70 000 abonnés, l'objectif c'est avoir 100 000 toto zwi 100 000 na nzamba bando sala siko na mona ka nzamba o préparer biso tokokoma parce que ezaki ndoki te nzamba opesa Chabani abengi ngai tosololi na ye ngana ebisi problème ezate mais naza na contrat moko to signaki déjà contrat ekoma na suka na mois de juillet tosolola soki tosoloki tokotala ntango tokobanda contrat ya sika moya kobongisa yango ezali bademande ozoloba wana oza na raison vie oza na raison mais tokoma nano na juillet nsima nde tokobongisa PDG Chabani aboyi démarche wana d'abord à remettre en cause contrat oyo andima contrat oyo te mpo na ye ngai na DG na ye mandeke toyokani na ndenge na biso nde tosalaki contrat oyo bongo soki toyokani depuis onga nazala ti toza lelo yo PDG mokolo nini so yebisa ngo koleka te mpona ozalaka na contrat te atikala koyebisa ngo eloko wana te badokima nyonso ozalaka na Congo moto asinya yango kaka DG mandeke
et puis tozwaka caché pas ya mama Clarisse oyo moto azwaka makambo misolo sika nyonso tofutaka donga na kamonga bi oh alingi sous contrôle te contrôle na yebi yango te za contrôle moko boye nazoyeba place euti te ana ocomprendre te ngabi bo makambo na kosolo yango malamu te tobenga bavoka na benga avocat monsieur Chabani alingi makambo avocat te mais nga naza société na kotraité na ndenge nini soki avocat aza te sengeli avocat azala aboyaki avocat après insistance batractation ngai mpe tozokutana te na confie dossier na bavocat finalement toye koyokana bavocat bayi nake na likambo mpenza mwa mbango tovandi na kati ya réunion maître Raphaël Kibuka oyo abandaki kose présente mpo na ngai ndeko Rigen maître Rigen ayaki mpo na ndeko Chabani Gilbert Biladi ayaki lokola collaborateur direct ya monsieur Chabani na ngai tozalaki au total lokola 5 souci na ngai ezalaki DG Mandeki oyo tosinyaka na ye contrat ye pazala mais balingaki déjà azala na kati te oke moto aza na signature ye wana abi likambo eza te tosololi mpo na nini tosololi mpo ye akomeli biso mokanda maître pesanga na mokanda wana bino moko boyoka botuna oyo eza likambo nini nayebisaki bino biloko ekobima yoka nano Congo Web Télévision yoka lettre à monsieur Israël présentateur de l'émission Bosolo na politique d'abord akomaki mabe fois comme Bosolo na politique officielle akomaki mabe à Congo Web TV Kinshasa Gombe invitation après les échanges verbaux que vous avez eu avec le président dans son bureau. C'est-à-dire, à reconnaître que Nana Yeto Sololaki. Concernant les termes du contrat qui vous lie présentement avec Congo Web, pour la production et la diffusion de l'émission, Bosolo la politique, s'il vous plaît, tolérance. Nous vous prions comme convenu à une séance de travail avant la fin de ce mois avec le président pour l'harmonisation du nouveau contrat qui prendra effet à partir de ce mois de mai 2020. Donc, contrat est déjà tina mois de juillet. Yango, nous avons un contrat tina mois de juillet. Mais, il y a bengi biso na réunion pour toi annuler contrat. Tout ça, la contrat mon sous. Donc, ceux qui ont sali contrat dans le mois de mai pour travailler. Pendant que tu as le contrat. Avocat, maître Raphaël Kibuka, maître Michel, maître Serge, bavandi to solo li balobi bon, dans la vie, des fois il faut accepter, on a terminé Christian Lobak, il faut accepter de perdre la raison pour gagner raison sous la monnaie. Alors je me suis dit, bon, il n'y a pas de problème. Pour que vous avez la tout ça, moi j'ai acquis. Bien que tout ça na contrat. Bandeko na ngai. Monsieur Chabani a lobi na ngai na futa $4 000. Na uti na 300 pour na futa $4 000. Papa. Société ni lobino boyebi. Banda TV banda moto ko futa $4 000. Ata ba brasicole na ko futa. Ata la télécommunication na ko futa. $4 000 le mois. Voilà l'auditeur. Wana ekosimba te. To koti na ba discussion ebele ote osalaka 20 heures du temps. Osalaka 20 heures du temps ya 20 heures na diffusion et puis la diffusion salaka 40 heures. Papa, nazanga mon côté. Bato nyonso balekaka na chaîne ba magazine ezebele. Pourquoi tchaka rigueur na makambo wana te kako ya ngai? Ngana bibo problème ezate. Bandeko boyo kanga s'il vous plaît. La commune a place et moi glissa moi biloko mebela. La raison de le côté so eke déjà. To komi na likambo wana. Si ma discussion ya biso na ye natangi bato bazalaki na kati. Natangi a maître Raphaël pour na ngai avocat. Natangi maître Rigen pour na ndeko Chabani avocat. Et puis natangi ndeko Gilbert na biso mibale lokola 5 toyokani boye
eloko ya sika ekoti eloko ya sika oyo ekoti na contrat oyo tokosala na demande na ye mbongo elongwe na $300 après discussion tokomi na $700 eza d'abord rebele mais tondimi yango badouble ndako mais tondimi kofuta 700 et puis ya mibale toye koyokana mpona baheure ya rediffusion parce que problème ezalaki soki osali émission na ntongo direct na heure ya rediffusion ozotourne lisusu ngai na explike ke bareseau ezalaka bokozala ntongo bosali actualité mais na moi actualité mosusu se produire mpona kozala en temps réel ya possibilité oya kotourne na heure wana ekosala problème te apres nga condition avosala bongo il faut senga oinforme ngai au préalable natrouvaki yango problème te alobi soki ye te okoki koloba na ndeko Gilbert soki ndeko Gilbert aza te ozi DG ndeko Bandeke nga namoni yango problème te eza administration biloko tosalaka depuis kala soki tosala émission na ntongo eke na poko esengeli tosala eloko tosalaka bongo tokosignifie bango mpo totala disponibilité ya plateau et puis tozwaka charge ya bato nyonso bazotravaille wana mpo bazotravaille en dehors ya programme normal tosalaka yango déjà donc oya koexplike tomonaki yango problème te nyonso eleki nango normal natuni ndeko Shabani na suka tosala nini alobi te makambo ya bacontrat totikela bavocat oyo ezali domaine na biso te bien que je suis étudiant en droit mais naza na maîtrise ya koélaborer contrat te toyokani bavocat na ye na bavocat na ngai bakota en contact mpe baélaborer contrat oyo ya sika babakisa belema oyo ekozala pour que tosigne ok sikoyo en attendant contrat ekosalama ngai il faut natourne lobi attitude à prendre nasala nini nafuta mbongo to nafuta te mpo ifo na banda tokoni bana suka sanza mpo alobi na ngai ke soki nafuti te tokosala te alobi na ngai tu peux payer nakei nakoti ti place bafutaka natindi trésor kalafa yeyo assiste ofuti $1400 mpo na 2 mois ya mai na mois ya mars na mois ya juin pardon mai na juin donc sanza oyo tozali na oyo eza koya tofuti yango $1400 tobandi mosala en attendant bavocat bazotravaille mpo baya na contrat baterme de référence esi tosololi makambo eleki malamu nabandi kosala na ngai kitoko tokomi lundi toza na problème te lundi toyebi eloko te toinvite honorable Daniel Saf oyo asexcuse normalement il fallait azala na ndeko ale alenga baye mpo basala débat na bango bomo mesala batelespectateur baza ebele à travers nani la République et puis le monde bazali plus de 50 millions de personnes bao balandaka bosolo na politique boyebi bino moko bosolo naza na eloko na koloba te bosolo eza esu ya ngai te komi ya biso nyonso bosolo yango nde service traiteur likolo nyonso bazolia tokamwe toya na ntongo toya kosala émission tokuti porte ya kokanga na bainvité quelle humiliation obengi bato basokoli balati bilamba batie carburant bafuti mbongo mpo na émission tosali annonce bato bazozela émission manque ya respect mpo na bato wana nayokaki nzoto na ngai poli pour la première fois namiyokaki naza humilie bahumilie tout un peuple baoyo baza fidèle na programme monene bango balingi natuni raison enini monsieur Maurice oyo azali directeur ya programme alobi nango tuna monsieur Bodo aza na se natuna Bodo ekomi saisai na kalunga natuna Bodo abinga natikaki côté ya régie et finalement ils ont pris le courage de me dire que c'est sur instruction ya Shabani aboyi tokota po totourner émission. Quelle était la raison? Quelle était la raison de éviter? Alors, ngai lokola, s'il vous plaît. Ngai lokola moto oyo azo prôner pour l'état des droits. Moto azali respectueux ya mibeko na kokaki commissaire de la justice te. Qu'est-ce que j'ai fait en priori? Na bengi batoni. Na informé avocat na ngai. Avocat pe ba informé na parquet. Parquet atindeli biso ba inspecteur po baya ko constater na biso
lolenge bapekisi biso tokota na badroit na biso po soki nalobaki likambo mpe na forsaki kobuka porte okoma o destruction méchante o Israël asali boye o sursaut d'orgueil tokota te nga naza mwana nzambe tokokende na logique oyo wana na ndimi kotima mbango seke nayokani na mabaku tokokende ka bongo tokomi na likambo wana bainspecteur baye bainspecteur bakamwe bainvité batelemi bainspecteur balobi nani akosi nani aboyi bokota biso tolobi directeur ya programme yeyo tala mpe papa mosusu batangi yeyo bango nyonso bazowangana finalement na couloir monsieur Chabani aye alingi tolongwa na couloir bolongwa na couloir ngabi te tata kobangisa moto te mwana mosala no awa aza te toza nde bapartenaire un peu de respect na partenaire bandeko nazoyebisa bino clair boza bandeko nanga bajournaliste TV à ma chaîne ça n'existe pas j'assume ce que je dis TV zali le contenu soko za na programme Canal Plus nazosalela publicité mais je passe bovandaka ba 0 heure azokotisa million eza par rapport à chaîne te eza par rapport à un programme et puis nos bajournalistes bezo élaborer ba programme wana bino nde bozosala force ya bachaîne ebele pourquoi bazoconsidérer bino te pourquoi bazoconsidérer bino te bino nde bato bozoconcevoir bino nde bozosala mosala esengelaki bozwa minimum ya respect bozomérite yango ntango bainspecteur baye bavérifie finalement monsieur Chabani amemi bango na bureau inspecteur aki asololi na ye atuni ene etuna ebele ngai na koloba awa te na parke ndeko na ngai wazeko alobaka eloko moko ozotia makelele mingi mpo ntango tozoswana moto azokoma te mais soki toke place olobi kaka ofiki ngai bobabi zela tobandela bakomi je pense kokoloba na réserve et puis awa ngai na koloba makambo mingi te oyebi so ozoswana na moto kozala presa osisa maloba te toswane koumela loko eza dossier ya justice tokolobela nde kuna awa tokoloba te baboyi biso tosala émission raison ntina suka eyebani te baprécision nyonso na kotika na bavoka bakoloba mais nalingi na mituna question Chabani record PDG moto munene asala bato nyonso ye nde aza moto akala TV awa ye moto abanda biso nyonso toyeboye nyonso eza ye na ndimi kulutu toza makasi mais contrat na ngai eza ntina mois de juillet pourquoi oboyi nga nasala émission nalingi nasinifie na bato nazosilisa moto ayebisa yo teke baboyi nasala émission mpo nayambaki moto moko vendredi to nayambaki moto boye lokuta nga nazali société soki nayambi invité soki sesak alingi akomela ngai te naza na cahier de charge ya bosolo te déposa na sesak soki sesak amoni ke tobimi libanda ya cahier de charge bakomela biso bayebi badresse na biso po nyonso tokomi na kati baservice ya sécurité soki bamoni ke tobimi libanda ya makambo bakomela biso te bakomela biso nayambi mokanda moko te Chabani na ndenge akati biso atikali konotifie biso na papier te atiki koavertir biso te atiki kobenga biso na telefone te atimi mpe moto ya koyebisa biso eloko te toza surpris to constate ke baboyi biso tokota eloko mosusu esali te nalingi état de droit na likambo wana esengeli esalama bato mosusu bandimaki teke plainte ezali oui monsieur il y a la plainte contre monsieur Chabani na porte plainte et puis nakozonga nsima te na porte plainte il faut nakota na badroit na ngai nous avons un contrat monsieur il faut le respecter oya koyebisa ngai to azalaka kaka boya monsieur il doit respecter les contrats il doit respecter les contrats c'est une obligation il va le respecter c'est une obligation nazosenga ye mbongo te mais je demande à ce que monsieur Chabani a respecté le contrat et le reste bavoka bako expliquer bino il n'y a pas un problème politique et 4e émission le président de la République que je salue n'est pour rien moto akoyebisa yo te o fati atindi ba 4 émission lokuta eza mpe makambo to bayambaki bato FCC babengi lokuta moto moko ya FCC abengi aza te o moto alamuka eloko esalami te tika kokosela fati tika kokosela makambo ya FCC o MLC o lamuka lokuta monsieur olobaki na ngai
na baindice na yo mbongo emati ngai na ye mwa matama mwa mutuka mosusu obosani ke nazalaki na mituka mibale na ndimi mpe komatisa mbongo tofuti mpe mbongo me tokoti na badroit na biso te soki monsieur Chabani a respecté contrat te tokotika te jusqu'à ce que justice ekata likambo wana. Maître, vous avez la parole pour ngai soki mituna ezali je suis disponible à répondre na ba question nyonso, il n'y a pas de questions tabou. Alors oyo bomoko ya mboka toza na système ya digital momo bomoko ya mboka oyo bomoko ya mboka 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 bomoko ya mboka